Bandeko balandi, mbote, mbote esika tokutana na bino. Ekoki studio na bino, émission Dernier Virage, partout esika bozali. Merci encore une fois pour la fidélité. Pour la bino, nous sommes là pour la informer bino. Plaisir encore une fois à vous recevoir à cette émission Dernier Virage. Ce n'est pas la première fois. Colonel Odombo oyo nako présenter te. Donc boyebi mouvement na bango, CCDP, Convention des Congolais pour la démocratie et la paix. Donc nous allons lelo oyo parce que boyebi situation ya mboka na biso ezali vraiment très préoccupante. Je crois que bozolanda actualité ya mboka na biso, masolo eza bien te, eza bien te. Bolandi na actualité, Antonov, avion présidentiel oyo esali crash, balobi baretrouve yango côté ya province oyo ya Sankuru, et il paraîtrait que pilote moko aza vivant et puis bato bakufi ebele na kati ya avion wana. Bon, boyebi yango mpenza na actualité, mais bon, bainformation vraiment précise toza nango te, mais tomeka mpe kolobela yango na kati ya émission na biso ya lelo. Est ce que ezali ya tata? Est ce que ezali accident? Est ce que bato bazali kotuna ebele ebele, baza koloba par rapport nango, baspéculation ebele. Est ce que balingaki baassassiner président de la République? Parce que je pense même bamembre même ya UDPS bakomi deja kolobela yango. Tomeka koaborder na kati ya émission na biso avec colonel Odombo. Revenez à l'émission na biso également, affaire à drapeau brûlé par Boketshu. Bolandaki oyo eleki na ambassade ya biso, ya ambassade ya RDC à la kati ya Belgique. Bapasoli drapeau, baremplacer na drapeau donc ya Zaïre. Et puis tolandi déjà communiqué ambassade ya RDC, baporter bango plainte. Bon, voilà, baza déjà identifié parce que de toute façon bavideo ezali. Tomeka mpe kozongela yango awa parce que tomoni également CCDP et soutenir action ya Boketshu, alors que toyebi dans le passé Odombo na Boketshu ezalaki vraiment benda bika. Mais bon, basoutenir action wana, tomeka mpe korevenir yango. Pourquoi est-ce que bali kosoutenir une telle action? Parce qu'il faut quand même le dire que action ya brûler drapeau ezala quand même, ezali quand même infraction. Mais bon, tomeka kolobela yango na kati ya émission na biso ya lelo. Et puis bon, voilà, actualité également oyo nyonso ezali, tomeka mpe koaborder na kati ya émission na biso, baoyo ezali kolobama de gauche à droite. Bon, d'abord colonel Odombo. Ouais, bonsoir. Colonel Odombo. Ouais, très bien. Colonel, colonel général. Non, biso oza na kati ya idéologie. Mokolo mboka ekosikolama nde peut-être makambo mosusu wana tokotala yango après, mais pour l'instant toza nono na objectif ya koluka kobimisa mabele na maboko ya bapaya. Mabele, parce que bolobela toujours ke ezali occupation tout. Même bato ya UDPS bayebi, même Tshilombo banome na Barwandais ayebi que le pays vraiment est occupé là, ayebi. Mais ezali ntango bolobaka aza occupé. Bon, président de la République azali rwandais te, c'est un Congolais. Premier ministre azali Congolais. Bango nyonso badéputé tomoni bango. Le fait bolobaka occupé, parfois bato bacomprendre yango bien te, parce que occupé na sens nini? Parce que bato bazodirige mboka na biso, on voit qu'ils sont des Congolais, bacompatriotes na biso. Occupation yango boloba na sens nini? Parce que occupation, il faut quand même tomona quand même drapeau ta mosusu ya Rwanda eza na Kinshasa, tomona peut-être na chef ya armée na biso rwandais comme ezali na occupation. Toyebi awa baallemand, ntango baoccupaki babelgique, bafrance, ils étaient là, des Allemands, mais on voit pas na Kinshasa, na Congo. D'accord, merci quand même la question na yo. Occupation française, armée nazie batiaki maréchal Pétain, nazalaki na pouvoir te. Nord nyonso, tu as pas décalé ya Lille, bango nde bando contrôler. Toke na sud, bango nde bando contrôler, parce que preuve année bakende même na Banque de France mpona korécupérer batrésor, mais bakutaki yango te, barésistant. Oui, exactement, na Paris bakutaki yango te parce que barésistant badéplaçaka, bamemaka yango na Algérie. Problème ya Congo ezali ke batie Tshilombo na Barwandais mpona komiroiter Bacongolais, parce que bamoni pression totie. Occupation na biso, kongo expliquer cette occupation. Exactement, nazoya. Occupation na biso ezali parce que ntango Jeannette aleki na amati na créneau, alobi ke non, tozokóma na cinquième langue, kinyarwanda. Moi, j'étais à Goma en 2005, ah, pardon, en 95 95. Namonaki des Rwandaises na marché ya Virunga bazosolola kinyarwanda. Mama moko ya Congolaise ayebisi bango na swahili, abi boloba monoko wana awa te. En 95 bavandi nie, bakoma loba swahili. Ntango tomoni Jeannette aleki, alobi ke non, il faut kinyarwanda ekoma cinquième langue, c'est ça l'occupation. Ntango tomoni Ruberwa comme ministre ya décentralisation, aussi longtemps que Ruberwa na Lubumbashi azalaki étudiant rwandais. En plus bomona professeur moko boye akatange aloba yango ye moko ke ayebi Ruberwa, c'est un Rwandais. Vous avez le Rwandais comme Congolais aussi. Par quel moyen? Ovandi na Belgique. Ah aussi. Exactement, eza na procédure. Biso oza na problème ya procédure actuellement te, parce que mboka eza vraiment contrôlé na biso te. Administration mboka na biso eza géré pa bato wana. Yango nde tozomona ke ntango ozolobela occupation eza nini, komona moto lokola Obed, komona moto lokola Malik aza na logistique ya armée, tout criminel wana oyo Bacongolais bavanda baosala nini? Parce que baoccupant babomi ensemble na bango, bazoprotéger bango mpo bamiroiter bino jusqu'au Bacongolais batie bango le devant, mais baza na Visible, eza visible te, ça veut dire. Eza visible. Parce que bandeko na biso ya UDPS, ntango bayembaka "Zongisa ye na Rwanda", donc cela veut dire ezalaki visible. Sikoyo nomination ya Tshilombo nde sikoyo balingi bakomisa yango invisible. Mais comportement, bageste bango baza kosala sur le terrain, peuple acomprendre. Même ntango banomaki Tshilombo na mwana ndeke, au moins même la diaspora te, au moins maximum, au moins 60% ya diaspora babino donc botika nanu, tomeka nano kotala ye. Et au fur et à mesure biso tozo expliquer moi, tozo démontrer bango ke Tshilombo aza na pouvoir te. Lelo au moins 95% bacomprendre, bazongi na nzela. Omoni mbwa soki atie yo bagriffe na ye, eza différent na ya lion, hein? Sikoyo UDPS aza na pouvoir, bato bakendaka kobeta masasi na Limete wana eza basoda nani? C'est ça l'occupation. Parce que ntango Mobutu azalaki na pouvoir, totikala komona jamais. Ba Congolais toujours. Non, ce sont pas des vrais Congolais. Et moto azali chef d'opération ya biloko wana, c'est un Tutsi rwandais, aza colonel. Oyebi kombo na ye? Mpiana Mushila. Ye moto asala fosse commune na Maluku, aza proche ya Bisengimana. C'est un Tutsi, mais aza na komba Baluba. Kombo na ye Mpiana Mushila, aza na Kinshasa, mais bamonaka ye te, aza invisible. Commandant ya ville ya Kinshasa, c'est Kasongo, général Kasongo. Kasongo aza na baordre moko te, bazotinda ye lokola bebe. Bana na biso baboma na Kauka, oyo moto aboma bango eza colonel wana Tutsi, mais moto ayaki kobwaka bacorps na famille ezalaki Kasongo. Mais eza mosala tozosala. Barwandais bazosala sale boulot, mais bazobimisa Bacongolais le devant. Bango basali na bango na molili, bazwi yo marionnette ya Congolais, batie yo le devant, parce que lobi tokokanga Congolais wana. Biso sikoyo toyebi na bao baza visible, na bao baza bainvisible, toyebi bango, baservice tout ndenge ezofonctionne, toyebi yango très bien. Effectivement, ça c'était vraiment entre parenthèses par rapport à l'occupation, parce que je crois que mboka eza occupé, bamosusu bacomprendre yango te, bamosusu mpenza balobaka eza nango occupé te. Mais bon, voilà, ezali débat moko assez compliqué, mais ezali vraiment objet ya émission na biso ya lelo te. Alors, avant tolobela makambo ya drapeau, ngaki tosala quand même na oyo actualité, crash ya avion. Tomoni Antonov oyo ememaki jeep blindé ya président de la République également. Bandeko na biso ebele bakufi na kati. Vraiment, bacondoléance na famille eza éprouvé. Alors, porté disparu, ndenge ezongwaki na Goma mpo ya Kinshasa. Et puis bon, voilà, toyoki na dernière nouvelle ke ba retrouver donc baépave nango na province ya Sankuru et qu'il y a le pilote moko azali vivant, mais toujours vraiment confirmation par rapport, mais il y a eu beaucoup de morts. Alors, par rapport à, comme nous avons information quand même ebele, analyse nokosala par rapport à cet accident ya avion, accident ou attentat, eloko nokoloba par rapport nango, oloni oyo oyebi? Mais Tshilombo, ifo ayebisa Bacongolais vérité. Réunion secrète nini bakotaki na Kivu? Barwandais bayebisaki nini? Parce que Tshilombo ayebi, ntango akendaki kosigner babiloko na bango basalaki na Barwandais, asignaki na vertige ya pouvoir, ayebaki bainconvénient nango te. Nini ntango basigner? Badeal asalaki na Barwandais. Mpona pouvoir. Exactement. Ntango mwana ndeke aprésente cadeau empoisonné wana, ye acceptaki yango, asepelaki nango, parce que Tshilombo asali biloko mosusu na sens ke ntango ndenge toyokaka, ndenge ebandaki kolobama ke non, Moluba akozwa pouvoir te. Sikoyo biloko wana ifalaki balongola yango, quelque soit na circonstance nyonso bakopesela bango pouvoir, il faut barespecte yango. Barwandais basimbisaki ye touche, bapesi ye. Sikoyo na kati wana eza na badeal mosusu wana, aye sikoyo komona bachapitre yango. Sikoyo bakomi koyebisa: no, il faut tosala eloko, il faut tosala eloko, il faut balkanisation esalama, il faut korenforcer kota ya Minembwe, il faut toujours koto wana, ainsi de suite. Biloko wana ebeti ye motu. Donc aboyi kondima yango. Tshilombo ndenge aza wana, langage na ngai ayebi yango, mais bafanatike oyo balandaka ye na batribaliste Balubo baza baencercle wana, bayebi yango te. Langage na ngai, Tshilombo acomprendre. Donc akoti na kati ya ndako ya nganga, bikila bapesi ye kuna eleki ye makasi. Sikoyo azoyeba te osala ndeni, mais nakoki kopesa ye mpe idée nde nakobima place wana. Baneni baneni? Eloko Tshilombo akoki kosala ya malonga, aza traître. Ngai naza na mawa traître te. Ngai, et comme en tant que résistant, nakozala jamais na mawa traître. Compatriote congolais, c'est un compatriote. Aza compatriote, mais c'est un traître. Problème ya Tshilombo, eloko kaka ya kosala, soki abimi, alâche pouvoir wana, nde eloko osauve ye. Parce que missionnaire. Aza adémissionné te, atika, parce que aza na pouvoir te. Pour l'instant azali président de la République, il faut officiellement déposer ce ozosenga adéposer. Congo na minute oyo toza na président te. Congo ezali groupe ya babandi, groupe ya bacriminel, groupe ya baoccupant, groupe ya baescroc. Bazwi Congo en otage, bazwi peuple congolais en otage, bazogérer yango selon bango. Toza na eloko moko te. Eloko oyo ekoki kosauve Tshilombo, nalobaka, nasala video, mona bike Tshilombo même toilette akotaka, bayebi, batiela ye bacaméra partout, aza surveillé. Niveau Tshilombo aza surveillé, akosala eloko moko te, à part abimi libanda, asali déclaration officielle ke non, nasalaki mabe, natekaki mboka likolo ya lokoso na ngai, Bakongolais tobengana bapaya. Eloko ekosauve yango wana. Mais soki aza kosante te na groupe moko boye, batribaliste Baluba bazoseke tour eza tour na biso, bango mpe baza kopousse ye na tombe. Eloko kaka nakoyebisa yango wana, parce que lokoso esilaka te na mokili. So oza lokoso ya mbongo, ata ozwi yango, olingaka kocontinue kozwa, mais liboso nango ntango mosusu eza piège mpo okei. C'est ça. Par rapport à accident avion ya crash oyo, le analyse okosala par rapport na Bon. accident normal mpona yo? Bon, mpona Parce que baavion na mpe ezokwea mingi, hein. Bon, mpo na ngai, est ce que tout d'abord tokende na première hypothèse, est ce que eza première manque entretien? Un de deux, est ce que bapartenaire privilégié na ye est nécessaire? Mpo ye moko alobaki yango, Kagame aza partenaire privilégié nécessaire. Basimbisi ye touche te, badémontre te ke toza capable ya kosala tout oyo biso tolingi, ou peut-être ezalaka ke non, météo ezalaki bien te, avion ekwei. Donc cela veut dire que depuis avion wana ekwei, 48 heures après nde baye koloba. Ça se fait nulle part. Ouais, le même jour quand même. Te, toannonce ke avion ekwei, avion ekwei, mais suite nango eyebanaki su te. Batiki bato kaka ndenge wana. Parce que bano retrouver batrace te, c'est un peu ça aussi le problème. Tout d'abord, mpona retrouver trace ya avion eza facile. Na ndenge nini? Na Bukavu, soki avion elongwe Bukavu, ezoke Kinshasa, eza na batraçabilité nango elekaka. Ozo comprendre? Eza na place. Donc bokocalcule ke non, de awa jusqu'à Kinshasa etambola na combien de kilomètres heure soki emati. Donc soki ezotambola, exemple, loko eza cargo, soki ezotambola neti ba 700 km heure, pendant 30 minutes ezosala autant de kilomètres. Ouais, baperdaki, disons, contrôle nango après une heure de temps, je crois. Après 50, après 55 minutes. Bon, donc cela veut dire baza na d'ailleurs baza na pouvoir ya koyeba ke bon, ndenge eza awa, tokoki koluka ngo na périmètre 10 km, tokoki retrouver yango, eza facile. Donc problème ezali wana. Ngai eloko kaka na kambo, namoni bato ya UDPS bazolela jeep par rapport à bato. Ça vraiment, c'est la honte komona biloko ya ndenge wana. Ndenge, attention. Te, parce que namoni communiqué na bango, bazotia no jeep liboso, jeep blindé ndenge ebebi, mais bato nde batie bango na suka. En plus, soki otali Tshilombo, attitude na ye, Tshilombo silence radio, ya kokoloba te. Donc cela veut dire ngai eloko na koyebisa Kobanga aussi ezali. C'est vrai dire que quand tu perds ton chauffeur personnel na bandeko mosusu, bagarde du corps, ça fait quand même mal, parce que aza humain aussi. Problème ya Tshilombo, toyebisaki ye déjà na ebandeli: ndeko, oza na sécurité te, oza na renseignement te, oza na armée te, oza na budget te, oza na défense te, c'est pas le pouvoir, il faut lâcher. Alingaki koyoka te. Ngai na kamwa, bato ya UDPS bazotindelanga malobaka, baokanelanga, bakatanga kingo na Kinshasa, mais bavandi na bato, basilisi bato na Kasai, basilisi bato na Yumbi, bazalaka na bango wana. Okende na bango ezalaki biso te. Bavrai binemi na bango eza bamende, bakimbuta, bango nde baza binemi na bango. C'est ça. Donc yango wana. Bon, tozela baenquête, toyeba eloko nini vraiment elekaki. Mais bon, par rapport à tout cela, parce que c'est vrai que bon, omoni bato quand même bakondanaka bino. Bino bolingi nini finalement na mboka oyo? Parce que bon, boza wana, pays eza occupé, boza libanda, mais tokochange masolo yango mpe nde nini? Ntango bino boza libanda, au moins ye aza ose quand même, azwa quand même pouvoir na kati, et puis na kati peut-être bamenga mpe kochange mwa situation. Bino bozaka libanda, occupation, occupation, mais stratégie na bino eza nini? Yo mpo oza motu babi, moto ya ngwanda, botikalaka na se ya mai, mai kaka bobelelaka, mais eloko emonana te na terrain. Alimia, omoni etumba oyo tozobunda, ntango bapaya bazalaka chaque fois, omona bakati émetteur, bakati internet. Yo oyebi, oza moto ya média, mpona bakatela yango bato ya Congo baza na kati ya Congo to bakatela bato baza na diaspora. Kombo na biso eza très efficace, Barwandais bayebi yango. Bino Bacongolais nde boza koignore yango. Batravaillaka bino mpo na yango, biso moko toyebi. Ezomona te sur le terrain. Soki ezomona te sur le terrain, eza baparti politique nde freine combat oyo, entre autres UDPS. UDPS abandaki kolia na Barwandais, bazokosa Bacongolais biloko. Ntango mosusu tozali kodémontre yango, bato tozoyebisa Bacongolais ke oyo eza a peuple rwandais ondima te. UDPS a accompagné Barwandais du début jusqu'aujourd'hui, baaccompagné bango na tout, sur tous les plans, baaider bango na nyonso. UDPS, soki toza na bango, tolobi ke mboka eza na kati ya occupation, UDPS mpe bakoti na g, mboka eza occupé. Soki bakei ba pour parler na bango ya molili na UDPS, UDPS achange, abi ke non, bango baza na bango na politique, bakosolola na moto to eza mpe kofreiner, parce que lokola Bacongolais bando penser ke UDPS azalaka na bato mona limité wana, Bacongolais bazopense ke quelque chose ekosama na bato wana aussi longtemps ke bato bazalaki déjà na sommet, bazocollaborer. En plus, Tshilombo aza kanambiste ya depuis kala, aza ya lelo te, abanda baje na ye wana kala namona ndeke. Depuis kala, ozoki motango na nini? En 2006, Tshisekedi alobi, en 2006, en 2006, Tshisekedi alobi ke non, tos'enrôler te, tokende baélection te, bacondition eza réunir te, parmi des candidats il y a des étrangers. Tshisekedi, il a dit ça. Et Tshisekedi, Félix na mama Marthe bazwi jet, bakende na Mbujima ekosala campagne. Oyebi yango, non? Participé na 2006. Tshisekedi na Kinshasa azoba baparticipe te, bato bas'enrôler te, mais Tshilombo na mama ne bakende na Mbujima na jet kana bapesa bo, baki kosala campagne. Ezali campagne na nani? Ezali exactement, eza bainformation vrai, ezali kaka kodistraire Bacongolais. Ntango toye na bango na 2011, bamemi so Bacongolais na g aussi longtemps ke biso toande koloba. Yo oyebi. Ke bato oyo bazocollaborer, bamemi biso Bacongolais na jeu. Ekomi na 2016, bamemi Bacongolais na jeu. Ekomi na 2018, ti lelo tokomi na situation toza nango. Comme basali baerreur ebele, basala repli, toboka bango te. Basali repli, toboka bango te, ce sont nos frères. Basali repli, mais baleki na nsima. Soki otrahir mingi, okozala liboso lisu te. Il faut barepli à la repli ezali quoi? Baye mpo baza na choix te. Kuna baza bloqué, kuna baza bloqué. En plus, na UDPS baza na bango basoife d'argent. Bango baoluka gloire na jeep, bamoni danger, alati costume, cravate, moluba aotambola Kinshasa, aodenda, mais bayebi te ke pays marchaka. Tika ye moluba te, ezali koloba. Bafanatike baza nsima na ye. Kobenga motu yo komono alinga mongala te. Te, po lobi loba bafanatique. Non, écoute-moi, so ayeba ngala. Et c'est normal. Pourquoi les a péché? D'accord. Tout d'abord, il faut contrôler sécurité mboka. Bango contrôler yango te. Espace aérienne congolaise eza géré na Batutsi. Baéroport nyonso ya mboka na biso oyo efonctionnaka eza géré epai ya bato wana. Bahôpitaux tout oyo eza na est, oyo eza na ouest, oyo eza na nord, oyo eza na sud, eza géré par Batutsi. E baservice tout, pays na biso eza passoire. Bafrontière na biso eza contrôlé te, bato bazokɔta ndenge balingi. Mais mwa portion ya moke ya pouvoir oyo batieli Tshilombo devant ye, bango baokanisa lokola bakomi. Soki bakomaki te, bakomisi biso kubinami na bango. Donc bazopréféré kolimbisa bato lokola Bazakari, bato lokola Bafrancis Kalombo, bato lokola Bamende Bemba. Donc baza babinami na bango aussi longtemps que danger na bango eza kaka liboso. Eloko kaka nga na koyebisa bango, soki balâche, mpo vouloir ou pas, baolâche yango. Soki osimbi moto na maboko na yo, ata osala semblant ti soki ezikisi, oganga otika yango. Soki bazongi, baleki nsima, tokomarche na bango. Ce sont nos frères, mais baleki nsima. Batunaka biso, biso tokopesa bango, tokooriente ndeni tokosala bango. Baleki nsima parce que moto atrahi mingi, faut tike nsima. So otike liboso, akocontinue otrahir. Problème eza Ici ya suka yango, donc solution kaka yango wana mpona yo? Tshilombo, badili na asali na bato wana, en tout cas soki alobi apersiste, acontinue, as'entêter, asala semblant mpo Bacongolais Batuti basalaka semblant te. Bango lokola baza na objectif na bango mpo na mboka na biso, baza déterminé mpo na Congo. Tete ya Tshilombo elobela bango eloko te, hein. Na Bakongo, oyebi situation ya Bakongo, population aoza, peuple aza main vide. Na nuit moko, Kanambe Rams na oyo nani, Numbi baboma 4000 Congolais na butu moko na Bakongo. 4000 personnes bamassacre bango, bazwi bacorps mosusu, bamemi na Lubumbashi, bazwi bacorps mosusu eke Rwanda. Bacorps ekende Lubumbashi, Soriano ake okunda yango ntango azali gouverneur. Baefface batrace nyonso tu. Tomonaki bato ya Mokungubile na Lubumbashi, là oza au courant, bazalaki maboko pamba kaka mpo batelemeli eloko moko boye, baye koboma bango, babeti bo masasi à bout portant. Toye na Kinshasa, tomoni bato bazomarche main vide, bato bakimi, baketi na kati ya baeglise catholique, balanda bango, babeti bo masasi ya bout portant. Tomoni na Yumbi, population na biso bamassacre, population se retrouve na fosse commune. Tomoni na Kamwena Nsapu, chef Kamwena Nsapu, que son âme repose en paix, population aboyi kose chef coutumier aboyi badéplace population na ye, baye bamassacre bango, 81 fosse commune. Chef coutumier, ntango asalaki erreur, abengi bato wana na telefone, baye babomi ye. Oyebi ke bakata ti mpona sexe, chef coutumier Kamwena Nsapu, parce que basignalaki Barwandais ke pouvoir ne eza na sexe na ye. Babete ye masasi, bakati ye sexe. Ti lelo baefasa batrace. Oyebi pourquoi deux agents ya ONU bakufaki na Kasai? Parce que bato wana mibale, ntango kana babomi baparent, bana batikalaki, bato na ye bamilisi ne basignale ke no, bana batikali ebele, sikoyo mpo na bana oyo tosala ndenge? Kanamba apesi ordre bino, lokwa bana baza déjà mingi, toza na place tokogarde bango te, boboma bango nyonso. Batimola libulu ya moto. Ouais, ça c'est vrai, batimola libulu, batie bakoni, babwaki bana wana, moto ezopela, babwaka bana wana. Ntango baexpert ya ONU bamoni, basignale Kanambe ke no, bato mibale ya ONU oyo bamoni na makambo tosali. Kanambe abi: "Ah non, non, il faut pas babima. So babimi, eza danger, il faut koluka koélimine bango." Kaka bamilisi wana base déguise comme bato ya Gédéon Kiongo, barécupéré bato wana mibale, babomi des experts ya ONU wana. Toyebi makambo wana tu ndenge ezosalama. Bato wana baza na gâchette facile mpo na baintérêt na bango na Congo. Tete ya Congolais moko te ezala prix bakoélimine. Tomona Katumba Mwake, tomona bato ebele. Eloko Tshilombo akoki kosala comme rêve na ye, nakóma na pouvoir, napesaka bato mbote na tapis rouge, bato bamona mpe biso mpe baluba tozwi, parce que yango mpe eza na motu na bango. Il faut ozala, ça c'est clair, il faut naloba na bango vérité. Bozwi déjà yango wana ata ya 9 mois, soki 8 mois wana, c'est bon. Ezokee mabe, eza masolo ya mboka. Bosala repli, bobima na biloko wana mpo tobengana bapaya, parce que soki bango bacontinue. Vouloir ou pas, biso tokokoma. Soki tokomi, ekozala scandale lobi, ekozala pasi mpo Moluba aleka liso na pouvoir. Non, ça c'est clair. Na sens nini? Parce que non, nazoloba yango na sens boye, je ne suis pas tribaliste. Faut A, tozoloba A, B, il faut loba B. Na sens nini? Parce que Bacongolais bakomi traumatisé lelo, na sens que comment moto ya bomi biso, yo olimbisa ye? Toyoka muyaka moko afingisa bayaka to oyebi adage wana. Non, c'est clair, etambola ndenge wana. E ozalaki non, tokolinga esu bango te mpo batekaka mboka na facilité. Donc eloko bango bakosala lelo, basali repli. Babandeko na biso, biso toza binemi na bango te. Na sécurité, place odo azali, baolala pongi. On peut quand même mélanger pouvoir Félix na tribu ya Baluba. Aza Moluba nde na otya ndenge wana, bamélange te. Ntango babandaki koaccuser Mobutu, abino Bangwandi ezalaka ndenge wana. No, Bangwandi bosali 32 ans, bosalaki nini? Eza kofinga te, eza normal, eza langage na biso, tolobaka ndenge wana. Eza problème ya tribalisme te. En plus, bandeko oyo mosusu ya Baluba baza batribaliste, balandi ye, baencercle ye, bango bakomi kose victimiser, bayebisa bato que non, bato balinga Baluba te. Non, tolingi bango. Problème ezali nde sikoyo tozotala intérêt commun ya mboka. Soki intérêt ya mboka ekofacilité, ekopesa avantage na Congolais tout, moto akoaccuser bango aza te. Mais sikoyo mwana ndeke aza wana, baservice ne nyonso, comment moto lokola Kimbuta, moto lokola Mende bakomi lelo basénateur? Mais kombala monsieur esili te. Komona moto lokola Tango Fort, Tango Fort na bango wana azali chef d'état major adjoint, chef d'état major adjoint chargé ya renseignement. Mais moto asimbi renseignement mboka, criminel. Moto lokola John Numbi aboma Chebeya, abomi bato na Bakongo, abomi bato partout. Moto lokola John Numbi lelo aza nani? Azali inspecteur de l'armée. Parce que moto ya ndenge wana akovanda ndenge wana. Donc komba na biso ezali que système, omoni Mobutu ntango alongwaki, jamais ata généraux moko Mobutu atikali na fonction. Système tout etombaki. Biso tozobundisa système. Lokola Tshilombo akolabore na système wana, tokocontinue kobundisa système wana ti fo ekweya. Soki bango UDPS baosala semblant, baomona kaka baza na pouvoir, batikali na bango. Biso mpe tokolâche prise te, tokocontinue ti na suka. Makambo ifo esila ça. Voilà, ça c'était première partie. Toujours que sur la deuxième partie, il y a émission. Alors, Odon Mbo, deuxième partie, ils affaire drapeau. Il y a Boketshu a brûlé. Tout déjà l'ambassade, bah, porter de la plainte. Tout le monde peut soutenir aussi cette action-là. Et nous, nous, par rapport à ngo, pourquoi vous soutenir ngo? Puisque bon, il y a quand même une infraction, hein. Tout qui est bon, baba combattant. Et puis, Boketshu, c'est un réfugié politique. Bon, voilà. Donc, normalement, tout le monde a drapeau, bah, drapeau un peu partout. Mais le fait qu'il y ait quand même l'ambassade, kokitisa drapeau, komata drapeau azali, bon, eza quand même violer quand même territoire, parce que comme na territoire RDC, c'est quand même une infraction. Elo nokoloba par rapport à cette action et puis soutien na bino eza vraiment na sens nini? Bon, omoni geste wana oyo Boketshu na biso basali, biso vraiment toencourage yango. Nga azalaki te na mo batinde nga video, nga bi wow, nasepeli na bi. Il fallait ata nazala na mene action, esalinga bien. Pourquoi? Parce que na 93, UDPS na Royal, en plein boulevard du 30 juin, baya na cercueil na Kinshasa. Mobutu aza na pouvoir. UDPS oyo baye na cercueil, baye na photo ya Mobutu, baye na drapeau ya Zaire, bazwi, bavandi wana, bandi olakela Mobutu mabe siri wana kaka mpo tozalaki na monde ezalaki moderne te nde eza lelo, batelefone ezalaki te, ainsi de suite. Parce que tozoluka baimage wana tisiko tozozwa yango te. Mais bato na biso moko totindaki, baza toujours na barecherche mpo totyango na baréseaux sociaux. Baye wana, babrûle drapeau ya Zaire, babi ke bazokunda Mobutu na drapeau na ye, na Zaire na ye, na bambongo na ye, na baeffigie ya impere tout bayaki nango wana. Bapanzi yango, bazikisi yango, batie Mobutu na cercueil, babandi okenda Mobutu, baoyemba banzembo, babike baki okunda Mobutu, photo ya Mobutu na cercueil, baokenda yango wana. Basalaki yango na Kinshasa, Mobutu en plein pouvoir. DSP ezalaki, garde civile ezalaki, SARM ezalaki, gendarmerie ezalaki. Toyoka ata lisasi elela te, ata moto moko te bakangaki. Elekaki ndenge wana. Tomoni na 2012, ntango Tshisekedi asali baaventure na ye nde asalaki na Barwandais, Batshisekediste baari moke, bababi balukuna et consort, bakɔta na ambassade, babuki ambassade. C'était là. Exactement, ah merci. Oh, ouais, eso mpe namoni azalaki na photo. Bakɔti na ambassade, babuki ambassade, basali action bango, bakɔtaki ntina kati, basakage mpe na ambassade wana. Ezalaki normal parce que bazo réclamer vérité na bango des urnes. E bato wana oyo basalaki gestion, lelo bakondana yango. Mais il faut ozala monstre, tozala ndoki mpo ndima biloko ndenge wana. Et quand on était ensemble avec eux, tosali babiloko nyonso wana ensemble na bango. Lelo oyo biso tozomona que Ruberwa aza ministre ya décentralisation, donc cela veut dire le pays est toujours occupé. Bango bakomomona mabe mpo na nini? Bageste oyo biso tosali lelo, kotya même Tshisekedi na cercueil, tosala na Belgique, tomonaka yango epai na bango. Bango mpe bayebisaki Bacongolais ke non, soki changement esalami te, bozomona ke dictature ezocontinue, il faut otelema. Mais yango totelemi te. Ya biso kutu eza dictature te, s'il vous plaît, eza occupation. Donc eloko ngai na koyebisa bandeko ya UDPS, masolo ya drapeau eza nango babiloko moko, botyango no na côté. Problème sérieux ezali en face na bino, eza ke pouvoir oyo batielaki bo bapesaki bino na Barwandais eza pouvoir te, eza libabe, eza malchance, ezolukela bino bokufa. Bozala concentré na makambo wana e ozala mieux ke bobeta masolo ya drapeau, parce que bino bosala bageste wana kutu plus. Botumba drapeau ya Zaire, botie Mobutu na cercueil na Kinshasa, bosali banzembo, boyembeli Mobutu, ainsi de suite, style lelo toyokomona. Donc cela veut dire bango baza pur ke Mobutu. C'est que Mobutu azalaki tribal, azalaki dictateur te, parce que so Mobutu azalaki dictateur, jour wana efalaki baboma bato place wana. Mpo lelo oyo soko omoni geste kaka basali na Limete, tala représailles ndenge esalami. Kana batindi bapolicier na ye, baye wana, babeti bato masasi, babeti bato bavimbi. Sikoyo bapolicier bazomene baaction na Limete, eza bapolicier baza contrôlé par Chilombo? Point d'interrogation. Donc likambo ya drapeau, eloko ngai na koyebisa Bacongolais, eza kutu geste moko loyal, faut féliciter yango. Eza problème moko kutu tomeka no kozapa yango, totala nanu problème ya mboka eza nini, parce que omoni Barwandais bazotravailler tout le temps na cloisonnement. Soki bazosala likambo moko ezali l'essentiel na gauche, il faut badéjouer Bacongolais, babetaka masolo moko boye inutile na droite. Et ntango bino bokosilisa distraction na bino, après jour bowa rejoindre bango, baanticipe déjà, bakomi na makambo mosusu. Et c'est ça que biso na groupe na biso ya CCDP, chaque fois toza koobserve comment toza koavance na makambo oyo tozosala. Donc eloko ngai na koyebisa Bacongolais, déjà likambo ya drapeau, déjà il faut bozapa yango. D'ailleurs drapeau eza vrai drapeau ya Congo te, eza drapeau oyo ntango Barwandais bamemi Bacongolais na Sun City, bake basigne baaccord global inclusif, bapesi Bacongolais wana baposte, parce que Congolais alingi poste na mbongo, bapesi bango. Barwandais baye kochange drapeau na bango, parce que so botali Laurent Désiré Kabila, ezalaki drapeau oyo te. Zwa image ya Laurent Désiré Kabila ntango azalaki, quand il était vivant, so otali, ezalaki drapeau oyo te. Drapeau euti wapi? Baglisse yango Bacongolais. Bacongolais bazalaki diba, babimiseli bino drapeau na bango ya occupation, baimpose bino yango. Biso toyebi ke eza drapeau ya occupation, même biso na logo na biso toolongola yango. Donc ndenge drapeau wana ekatani mpe, ngai na kosenga na tous les Congolais boza partout na monde, bobanda okata yango place bino bozali. Mais quand même, le problème aussi eza makasi, ezali ya koremettre drapeau ya Zaire, parce que drapeau ya Zaire aussi eza na bato yebi Zaire ndenge ozoloba awa. Mais quand même badégâts quand même esalemaki na période ya Zaire. Koremettre yango, ce drapeau là ya Zaire, à la limite koremettre drapeau ya Congo tant tozwaki indépendance. Pourquoi ya Zaire? Parce que Zaire aussi na bato bana basouvenir ya mabe aussi, hein. En tout cas ngai personnellement, souvenir mabe nazali, naza nanga nango te. Bon, peut-être babokechu bazalaki na drapeau wana te, comme bazalaki na oyo azali na maboko na bango, ezalaki symbole. Ntango bato mosusu bazoloba tongi to impose bato ezalaki ezonga, non, ezalaki ezonga te, eza geste basalaki, ezalaki symbole basalaki. Donc cela veut dire kozongisa drapeau azali eza te ke baimpose Bacongolais tozonga Zaire, mais comme tozalaki leloko mosusu te, eloko eza na maboko na biso, yango oyo nde tosali geste wana. Donc ça n'a rien à voir na bato nde bazoka, bato mosusu bazokomela yango, bolingi bozongisa Zaire mpo na nini, ainsi de suite. Non, Zaire ekozonga te, mais eza geste symbolique basalaki mpo na kodémontrer ke tolingi susu eloko ya occupation te, tokomi sikoyo na eloko oyo na sens wana. Ça va comprendre, en tout cas, colonel Odombo, voilà, avec franc parler na ye, comme toujours, boyebi, tout ça, moke moke na suka ya émission na biso lelo. Alors, nayebi te sikoyo makanisi na bino sikoyo eza na niveau nini na mouvement na bino, eloni bozoprojeter bosala, qu'est ce que eloni boprévoir quoi? Parce que na moni ozotambola mpe mingi de temps en temps, oza gauche, droite, e mokenda mpe Afrique mingi, masolo eza ndeni? Bon, omoni etumba oyo tokomi na expérience nango. Soki tozosalaka bavideo ti lelo mpona komobiliser, koconscientiser Bacongolais bazolanda biso, mpe eza vraiment en danger. Yebaki tolalaka pongi te, tosala makasi, tokóma mpe tokokóma. Yango nomoni nazoyebisa bandeko na ngai UDPS, bokanisa te ke vitesse ya pouvoir oyo Barwandais bapesi bino, bokanga motema, bo bakaka tosupporter souffrance, makambo tout, parce que omoni eza libala basali na Barwandais, ndenge basali na mwana wana Hippolyte. Hippolyte aza lokola bali Chilombo, akomisi Chilombo mwasi na ye. Kobala, c'est un peu trop dur, eza coalition. Partenaire. Bon, partenariat eza nini? Po mwasi na mobali mpe abenga partenaire ne ye wana, c'est ça, non? Exactement. Donc bitumba libala mosusu mpe omona ere mwasi mpe so baobeta ye, kozala mpe bolingo na bango, il faut bokeba, ekozala mpe bolingo na bango, parce que ngai déjà camarade nga mo tozalaki na kitambo diki, azobeta mwasi ne, nayeki kopekisa, mwasi akoteli so mobali na ye. Donc yango namoni biloko bazosala wana, il faut ozala makambo mboka azalaki na vraiment. Naopesa exemple, parce que lobi bokomona mpe Chilombo aleki, akomisi so Barwandais. Yango nde Bacongolais faut ozala prudent. Biso toza na souci ya Chilombo te, mais toza na souci ya mboka na biso, parce que moto ateki mboka bazala na souci na ye te. Souci na biso ezali ke pays ebima na situation toza nango. Parce que soki mboka ebimi na situation toza nango, nde esengo na biso. Soki otali, depuis Tshilombo akosi Bacongolais mpona scolarité gratuité wana, eza lokuta. Tomoni na Mbujimai bato bamanifeste, tomoni partout. Donc Barwandais basimbisi ye mpena mama na touche. Ezali irréversible, eza processus moko moke moke. Ekosimba. Omoni Tshilombo, nalongoli eke aza traître, nalongoli eke aza assoiffé d'argent, nakomisi ye Congolais ata aza. C'était ba Congolais. Nakomisi ye Congolais oyo azoraisonner mpo na intérêt ya mboka, pas mpo na otrahir, hein? Eza na deux hypothèses nga nalobeli. C'est un vrai Congolais, c'est un Congolais, mais pas mpo na traître. Nazopesa exemple ya Bacongolais bazo réfléchir mpo na intérêt général ya mboka mpe mpo na futur. Ata aza na besoin ya kosala quelque chose na bato wana, eloko esalama te, eza impossible na bato wana. Parce que tout d'abord, un, sécurité ya mboka eza na maboko na ye te, défense ya mboka eza na maboko na ye te, finance ya mboka eza na maboko na ye te. Papa na nga, aosala eloni? Ministre na bango wana ya défense, Ngoi Mokena, oyo apesaki mwana ndeke nkombo wana Kabangi, ayaki nde na voyage te. Est ce que boki basanctionne ye? Même pas. Tshilombo aye na Italie awa, ntango bakei makambo ya cardinal na biso ya sika. Création ya. Exactement. Journée wana ezalaki combien de bato baintroduise bango bacardinal? Bazalaki au moins 13 ou 14 na bango tu wana. Pays nini bomonaki batindaki délégation na bango neti Bacongolais? Donc bato wana bazangi eloko ya kosala, babandi kodistraire sikoyo Bacongolais na baréseaux sociaux. Bango tu bakende kotonda na Italie kuna. Pourquoi? En plus, Tshilombo, ntango aye na Italie, Kanambe atindi bakolabo na ye, bato na ye baye kolokota ye lokola mwana moke, bazongisi na Kinshasa na makasi. Comment président? Voyage esilaki, fala soka. Te, voyage esilaki te. Ntango asali 21, Tshilombo soki aza na Congo wana, elo naoloba wana, bato na bango nde babimisi biso. Tshilombo soki aza na Congo, asololaka très agressive. En dehors du Congo peut-être. Na kati ya Congo azala mal à l'aise. So akomi libanda, omona akomi à l'aise, akomi osola très bien, oseka. Mais so aza na Congo, aza trop colérique, pression. Eloko mpe nazoyebisa bandeko, bino bozoappuyer ye, bandeko bozoloyebisa kaka, il faut ozala surtout groupe oyo ya batribaliste Balubo, boencercle ye, bobomisa ye Tshilombo. Omoni bato babandaki koyebisa Mobutu, Mobutu, Mobutu sukisa, bazonga lelo, bazalaka na Barwandais, hein? Mais Mobutu akufa na Maroc, atikala. Bato mpe oyo bazalaki na Laurent Désiré Kabila, ntango mwana ndeke ale Laurent Désiré Kabila, bato wana balandi na bomwana ndeke. Et c'est ça que biloko wana, biso Bacongolais ya lelo oyo tozobundela mboka, tokolinga esu te ke groupe mwa baflatteurs bayembelaka moto nzembo. Soki omoni mobali ya mokolo alati costume, cravate, akomisi moninga ne mobali lokola Nzambe, soki ozalaka na mobali ya ndenge wana ndako, il faut boya ye, parce que aza sans valeur. Yango wana baoteka mboka, mboka ekei mpona bato ya ndenge wana. Biso tozosenga na bandeko na biso na UDPS bazonga nsima, bacomprendre ke eza no mpona intérêt ya mboka. Barwandais okokomisa bango jamais bapartenaire na yo, parce que baza na souci na yo te. Problème na biso, tozosala makasi, tozotambola, tozoluka makambo esila. Parce que ngai personnellement là, ça m'engage que moi. Lelo so makambo esili, nayebi Congo très bien, nakokende kosinvestir nanga, nakomi na mpe millionnaire. Est ce que eza obligé ka tout le monde il faut akomaka député to politicien? Exactement. Yango nomoni, ntango ozomona Bacongolais bazolata esprit wana, il faut nakoma politicien, azoluka ndenge nini nga mpe nakokende ozwa part na nga nalia, bazoluka intérêt ya mboka te. Yango nomoni, na kati ya résistance tozosalaki, tozocréer future génération, bapetits oyo tozoforme bango na kati ya makambo oyo. Lobi ata baodo baza lisusu te, mais mboka etika na bato baza na état d'esprit ya koprotéger intérêt général ya mboka. Tala mboka na biso. Nga jour wana, ndeko mo azalaki na Yolo, abengi nga na pele, naesi ebenga nga na pele vino, natala. Mais papa, mais nazoba, mais bato baovivre ndeni? Donc pays eza lisusu ya biso te, mboka bahypothèque yango. Donc Bacongolais bateki mboka mpo na lokoso. Lokoso epermettre Barwandais banéantir pays na biso na niveau tokomi. Lokoso epermettre Barwandais badétruire morale, éducation ya mboka na biso, parce que bato baza soi-disant bapoliticien, bango comme bazosala coop, bazwi mboka, bapesi yango bapaya, bapaya badétruire yango. Et c'est ça que eloko biso tozolinga esila. Eloko kaka na kotikala mpe kaka koyebisa bato ya UDPS: bozonga mbangu, etan eza nano. Bolinga te, jour bolinga bozonga, biso tokoma bude, parce que ozala mpe tokoboya, mpo bosalisi biso mosala ebele. Bandeko na biso ya UDPS wana basalisi biso mosala ebele. Biso tozomobilize Bacongolais, bango bazodésoriente Bacongolais, bazodémobilize Bacongolais na mensonge na bango ya lokuta na bango ya politique na bango, soit disant ya baétat de droit, soki ya démocratie, soki ya ndenge nini. Bando ya biso Bacongolais bafaire souffrir biso du janvier jusqu'aujourd'hui, au moins 4 mois. Moko ezalaki pene ya réflexion ndenge nini tokosalaki Bacongolais bacomprendre ke pouvoir ezalaka na maboko ya Barwandais. Comportement ya Tshilombo, comportement ya Kanambe, attitude, geste, bageste oyo bazosala na Congo, majorité ya Bacongolais bacomprendre pourquoi UDPS bakosalisa so mosala ebendele ngo aussi longtemps que boulot eza nango facile. Mais bango, mpo na baintérêt na bango, mpo na intérêt même pas ya bato nyonso ya UDPS, mais mpo na intérêt ya groupuscule ya bato moko boye, c'est ça. Merci en tout cas, Odombo. Merci pour la makanisi nyonso. Tokomi voilà suka ya émission na biso ya lelo, dernier virage. Tozolandela vraiment actualité ya mboka na biso. C'est vrai que dans lobaki na introduction awa, situation ezali vraiment préoccupante. Makambo eza mboka na biso eza bien te, basigne vraiment eza mabe ya mabe. Je crois que ezosenga ye mobilisation ya bato nyonso, toza aussi vigilant na makambo ezoleka mboka. Merci en tout cas, Odo. Nayebi te solo babakisa vraiment na suka tochase émission. Bon, ngai eloko kaka nakoki koyebisa bacongolais, na novembre Tshilombo azolinga ya Na France, ouais. Na France azolinga ya na novembre. Tozala ebele mpona kotelemela moto wana. Tozoreproche ye comportement na ye na haute trahison asali na Congo, mais kotelemela ye to na droit, parce que aza na toujours na kati ya système. Tout Congolais sans exception oyo aza na diaspora, oyo azosoutenir Tshilombo directement, azosoutenir mwana wana ya Rwandais wana Hippolyte, mwana ndeke. Pas nécessairement, tomoni bamilitant UDPS bazotelemela ye. Tout Congolais sans exception oyo aza na diaspora, tout Congolais. Non, bato ya UDPS wana otangaka wana limi yako wana, mito ebeba kotanga liso bonte baloka bango wana bazalaka bato. Il faut koclasser bango déjà, hein. Bango soki tozwi mboka, il faut kotia bango na centre moko boye, tobongisa bango mitu, baza ya kobeba. Non, quand même la réflexion quand même. Nazoloba moto ya UDPS ata raisonné lelo bien, lobi omona tengami, kolandaka bango te. Nazolobela bato ya diaspora, saut de mouton bokosalango publicité te. Nde nazoyoka moto mosusu bakomosala basaut de mouton. Oyebi, tous ces gens là qui viennent de la diaspora oyo bazokende na mboka na biso, bango tu bakokende oluka mbongo. Moto aza mpona intérêt ya mboka aza te, parce que moto avandi na poto akende obeta lisolo ya saut de mouton. Mais ça me fait tellement mal komona bacomportement ndenge wana, langage ya ndenge wana. Omoni bacongolais kaka likolo ya mbongo, azolinga même bomoto na ye ezala esu te. Moto azosimba micro, moto azoleka biba bokomobongisa mboka, me na bapoto alimi ndenge ovandi awa, so basali mosala moko awa, ekute bango même ata 50 000 euros. Ntango mosusu mpe nani bourgmestre no oya awa te, hein? Kaka mwa bachargé ya administration na ye nde baye, basali mwa bacérémonie, bake na bango. Donc moto avandi na poto akobeta lisolo te batongi nzela. Non, eza yango te. Po eza te, banzela eza te, quand baorganisation bongo esali. Soki nzela esalami, comme eza mbongo ya poche na yo, tosali don te, eza normal. Eza lokola ndenge oza na bana na ndako boye, olesa bango, nazolesa bino trop. Non, eza devoir na yo etanke papa. Donc biloko wana ntango ezosalama, eza devoir, parce que mboka na biso, il faut banzela ezala, il faut bato balia, il faut classe ezala ya ofele. Bameki kaka kokosa bino ke scolarité eza gratuit, mais ozomona na moto mosusu aye, soki azalaka professeur, costume, cravate, azodefendre yango. Ye moko azoyeba ke non, na budget oyo eza na mboka wana, eza impossible biloko wana esalama. Lokoso yango nomoni nga na vie na nga, motu tout soki azolanda nga, même bato bazalaka proche na nga, oza flatteur te. So na remarquer kaka oza flatteur, faut nabenga na yo, parce que mutu wana lobi aoteka yo. Mutu so aza flatteur, azolanda yo mpo pesa ye to azolanda eloko moko eza epa na yo, jour azwa eloko wana, otrahir yo. Yango nde na vie, il faut olinga ovanda na moto oyo aza na état d'esprit, quel que soit place nini na odéfendre eloko wana. Yango nde moto azosanga ke okoteli baboketu te. Nga na défendre nde lutte na biso, eza combat tosala. Comme combat ekomaki attaqué, il faut koprotéger yango. Eza ndenge wana. Toza na kati ya ndako, na kati ya lopango na bino, oza mpe na yano mo boyokanaka te, boswanaka mpe mingi, bozala na colère, mais soki obimi, omoni baobundisa ye, oya okota exactement. Merci Odombo, merci Kono Odombo, merci na bato bolandi biso partout à travers le monde. Vraiment suka émission na biso ya lelo, botikala malamu sika bozali partout. Prochain rendez-vous. Novembre na Paris, hein. Tobosana te. En tout cas, il faut vraiment tozala ebele. Bomoni situation, bomoni ke Tshilombo aza na pouvoir te, bomoni ke banomaki ye. Congolais nyonso jour wana koya po aza na camp ya Tshilombo, aza ennemi. Soki bomoni Congolais aza na camp ya Tshilombo, bomoni lokola Kimbuta, bomoni lokola Mende, bomoni lokola Zakari. C'est ça. Merci, merci Odombo, merci na bolandi biso. Très prochainement, la prochaine numéro de Nevrage. Merci et à très bientôt. Merci beaucoup. Merci.